Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko Afrique Info avec Frank Stemay Kiyandankala twende. X-Bass Marandura. Frank Stemay. Excellent fidèle internaute, merci de nous rester fidèles, hein. Nous sommes très heureux de vous compter parmi des milliers d'internautes. Et bon début de semaine, partout où vous nous suivez à travers le monde. Bienvenue également dans le cadre de l'émission Analyse, une émission qui vous fait vraiment du bien partout où vous nous suivez à travers le monde. Comme d'habitude, notre analyste par excellence, Mbuta Likasu de notre aussi, aujourd'hui. Hein. Bonjour et bon début de semaine, Mbuta Likasu. Ouais, bonjour, malgré moi, malaria et tout bêta. En tout cas, toi, on attend convalescence, ça, on a minute, donc, y a on a chopé dans ma capacité, mais peut-être on a analyse, on s'est réchauffé pour les habitudes, quoi. En tout cas, on a passé merci na Kelly Kingston depuis Dubaï, na nyonso azosala. En tout cas, mon frère, merci. Kelly Kingston, le grand vautour. Grand vautour. Na bosani te, le président Didier Ndjungu Kachala, les silencieux, quoi. Donc, na pesi mbote pe na ba internaute nyonso bazolanda biso partout dans le monde. Na ndenge bozopesa ba critique, tozomona, tozozwa, tozo changer du jour au jour. Donc, yango wana, quoi. Merci beaucoup, Mbuta Likasu. After Mbuta, nous avons donc le notable de la commune de Bandalungwa, JPN Kabongo. Bonjour JPN Kabongo et bienvenue. Bonjour à toi Franck Stemay et aussi mi internautes éparpillés à travers le monde. On est toujours là pour apporter notre petite contribution. Dans mon sol Togosala. Là, je profite de l'occasion pour présenter ou souhaiter un heureux anniversaire à celui qu'on appelle le roi de Wisconsin. C'est bel et bien le roi Papi Nganga. En tout cas, joyeux anniversaire à toi, mon frère, depuis les États-Unis d'Amérique. Sans oublier aussi la princesse Déborah Chisungu. Donc la princesse Déborah Chisungu et aussi la reine Marlène Kalunanganga. En tout cas, na yebi lelo yo, moi, nteke mo esama na USA kuna. Donc, so otinde biso pe mwa mokie, awa na analyse osala biso pe bien. Donc, c'est toujours pour moi un réel plaisir d'être ensemble avec Franck Stemay et surtout avec notre ami qui est un peu souffrant, Mbuta Likasu, à qui j'ai dit déjà une bonne guérison, une guérison totale. On est toujours là, Soukaina Masolo, pour nous développer awa tolobi, analyse, Bwania Pe Pe Mayele. Bwania Pe Mayele, c'est notre slogan en tout cas, nous sommes là, bien sûr, avec ces slogans, Bwania Pe Mayele, notre analyse. Mesdames et messieurs, nous disons grand merci également à l'artiste et musicien, parce que c'est de lui que nous allons parler aujourd'hui, Maître Gims, notre frère congolais. En 3 jours, il a vendu pratiquement 4 millions d'exemplaires. Ça veut dire qu'avec son album Ceinture Noire, qui a connu beaucoup, beaucoup, beaucoup de featuring, avec plusieurs stars aussi internationales, mesdames et messieurs, cet album-là, vraiment, il y a plusieurs belles chansons. Hein. Continuez comme ça à les savourer. Mais malheureusement aussi pour l'artiste, l'album a connu, bien sûr, un vrai problème parce que la Ligue de défense des Noirs africains s'est interposée par rapport à cet album en accusant l'artiste à l'Obela Mamambo Kanayete pendant qu'il se prétend être un ambassadeur congolais sur le plan culturel. C'est une star internationale, c'est une star planétaire. Maître Gims, aujourd'hui, il faut l'avouer, mais Bazo reproché, il ne dit rien par rapport à tout ce qui se passe au Congo. Donc, la Ligue de défense des Noirs africains, apparemment, emboîté les pas par rapport à la lutte également, il y a des combattants au Bazali dans la diaspora congolaise. On débat ce sujet ici, bien sûr, avec nos analystes que vous avez déjà découvert grâce à Maël Sadi, qui est notre réalisateur par excellence. Grand merci également à vous qui nous suivez à travers le monde. Mbuta Likasu, je pense que c'est Pelarana parce qu'à chaque fois, vous aurez toujours à la page. Hier, tantôt, tout échangé dans les réseaux sociaux. Oyoki déjà quelques titres et albums Ceinture Noire à mettre. Nyonso. Presque Nyonso, hein? Tout. Alors, album, on a découvert. Na sommet, on a iTunes. Ah, c'est gentil. C'est vraiment gentil. C'est ça qu'on aime. Alors, en écoutant cet album, Nino découvrir du nouveau par rapport Ah, en tout cas, A épinglé susu côté rythme mexicain, ba rythme ne wana babela bela bela oyo ekendani mpena mwa mosika. Namoni nayoki ba titre mo eza noti babonita, même Corazon oyo ayembi na Lil Wayne. Lil Wayne, oui. Akenda yango kaka na bamai wana. En tout cas, Gims a mystique. Et puis ameki kosala Naza artiste, mais niveau ya travail wana, pardon, nayebi te soki asombaka banzembo yango, soki akomposaka ye moko, soki nayebi te. En tout cas, ndenge nayokaka na mokili ke ba mystère baza, na ndimi yango soko ba mystère baza. Gims pas mystère. Te, aza mystère. Blague à part, nayoki ba titre wana nyonso. Alors idée koyeba Non, non, moi-même. Na ba frère na ye biologique. Eza bien. Dadju Eza et bien. l'autre Belgique. Belgique. Eza bien parce que omoni kala mingi te touta omona image ne mo na internet azosatake na ba inconnu, na ba artiste oyo bazoprétendre kowelisa na masolo ya okota monde na bango ya afro trap, soki trap, soki nini wana. En tout cas, atravaille na Dadju makasi, atravaille mpe na Belgique makasi. Nga mpo na nga, na moni loko azobenda bango, amatisa bango na premier rang, mpo ye on dirait azolinga koke kosinstalle na États-Unis. Na Hollywood. Parce que ayembi mpe nzembo moko wana "Every Time" na anglais. Nga na nokanisa Gims oyemba ba anglais moko marke ya ba "I love you baby, you know I'm from Nairobi", mais anglais nayoki wana, pardon, anglais wana mpena donc ake na biso mpena na USA mpena. Non, en tout cas, album ya Gims eza trop trop riche, même na niveau ya France. En tout cas, ba français bakozala na esengo, baza déjà na esengo parce que agarde cap. Bien que baboyi kopesa nationalité ti lelo. Ah, wana etali bango, wana makambo na nga te, wana administration na bango, wana alobaka critique na nga. On y va. Donc en tout cas, ba français bazo se retrouver parce que français alingaka ne rap, mais alingaka mingi ba musique chantée. Très bien. Musique chantée ndenge ba Johnny Hallyday, ba Vanessa Paradis, bato ebele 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 barenia na ba France wana. Gims, le fait que ayemba mingi makambo ya ba opéra depuis ba école, asala mpe ba théâtre mwa mingi na ba école, en voulant imiter des gens qui font les opéras et puis bato bayembaka ba rythme wana, ba mexicain wana. Akoma donc akoma mpena un bon, à force d'imiter, tu risques d'avoir ta propre belle identité. En tout cas, azwi mpena identité na ye oyo mpena ekole ye ntina liwa, parce que eyembeli wana déjà, corde vocale wana, donc façon akendelaka wana eza déjà eloko oyo ba français basepelaka nango, parce que français, musique na ye, soki obandi koyoka même ya bato ya kala wana, ezalaka même kaka bameme biloko wana, mais ye soki ake nango na mwa latino moke. En tout cas, félicitations Gims, eloko nakolobaka yango wana. Mais mpo na likambo olobi Oui, il y a Ya bandeko na biso wana, Ligue de défense des Noirs Ah, africains. Bon. On dirait bamboiter les pas, bakoti na même lignée que ba combattants. Qu'est-ce qui se passe aujourd'hui? En tout cas, mambo oyo ekomi trop dur, nazoyeba te. Enfin, na minute oyo mayele suki, donc nayebi te soki natobelela Nzambe aya sikoyo kokomplete oyo aye mayele. En tout cas, mayele suki. Pourquoi? Album ya Maître Gims n'a rien à voir na makambo ya bakomba oyo. Maître Gims ye moko mpe ndenge aza wana, ezalaka mbuta likaso nde naza bo, ezala Fally, ezala ve Simaro, ezala ve na biso Nioka Longo, ezala nayebi te. Être artiste engagé, nga ndenge nayebeli, ezalaka passion ya mutu, eza mutu to akosala yango mpe te. Eyaloko ozolobaki bato to bakoma ba pasteur, est ce que mutu to aza na art wana ya kokoma pasteur? Vraiment, artiste engagé eza na bo façon ya mutu ndenge akolela, eloko azalaka nango na kati na ye ya korevolte obe ya korevendiquer, ayebi osala yango mpe bien, akorevendiquer mpe koti bato mpe message ekei. Kaka boye, kaka neti nga nde nayembaka bakowo ya mwasi likoso eleka na nga na bano oyembaki no. En tout cas, soki bosali ba élection te, bokomona ndenge tokobamba bino bamabanga na bandako na bino. Nakoyemba yango, me nakokóma te. Ba argument wana ezalaka ine, ezalaka ine. Eza lokola ozoloba na nga mbuta koma, par exemple mbuta koma professeur, bien que natangi classe. Eza ndenge ya mutu na mutu Nzambe atiela ye. Eza obligatoire te na kati ya bato nyonso balanda art moko. Ezalaka mpe na mwa eloko moko Nzambe atiaka mutu. Soki ba Bob Marley basala eloko wana, eza baza na don wana. Soki ba Alpha Blondy basalaka yango, baza na don wana. Na conviction. Baza na conviction wana ya kosala eloko wana. Elingi koloba te ke bamusicien ivoirien nyonso ke basalaka yango. Bamusicien ivoirien nyonso te. Soki ozwi bapetit Denis, ozwi ba DJ Arafat, ozwi bamewe, ozwi baza ebele wana, balobelaka mpe bango kaka te. Ata na basénégal wana, toyebi bamusicien baza ebele. Soki Youssou N'Dour bana kolobela yango, eza par aye aza na don wana. Oui, parce que aza na baambition politique peut-être. Botinda biso te lokola bato bayokaka biso, tosala eloko wana mpo na sentiment na bino et puis tokweya, esa malamu te. Soki Boketshu Premier aza na don ya koyembela mboka comme étant artiste en danger, mais c'est bien, on peut toujours applaudir, on peut toujours être derrière lui. Ndenge tomona bandeko na biso moko azalaka awa, ye kuta azalaki artiste engagé, mais à force akokota ba ANR. Radek Suprême. Radek, voilà, Radek, bakombata baencourage ye, mais na bafacebook kaka: "Radek, on est ensemble avec toi. Radek, on est vraiment avec toi." Mais ye azolia beefsteak, alia semula gaillard na nini, na ndunda na musuni. Sikoyo akoma na damage evande awa. Sikoyo akoma la Radek na "Radek, on est ensemble avec toi, mon frère." Avance. Sois fort, avance, ne lâche pas. Kati semul q, "Radek, on est vraiment mourants, nous tous." Kakati non. Radek amoni ke non, eleki, bakangi nga trop, bakomeli nga mpe na Facebook trop. Alâché, akosala ne kopa Turquie, okesomba bilamba banini. Donc mpona koconclure eloko wana, bon, non, na conclure te, mpona koépingler kaka na nalobaki eloko wana ezalaka inné. Très bien. Même mutu to akozala combattant, mais mutu to akozala na front. Ya na bacombattant mosusu bazalaka, apesaka mayele, maapparaîtraka te. Yo so omona ngwanda na marche. Parmi bacombattant mpe baza bongo, je pense. Oui, bato wana baza mabe te, batelemela makambo ya bien. Mais eloko batelemeli Gims wana, bame korevoir: est ce que Gims aza artiste wana ya engagé? C'est ça. Mais abi na stade tokomi oyo, ezosenga. Nga nalandaki interview na ye moko na TF1, alors batuni ye mpe makambo yango ya makambo wana te ya kopanza, parce que ndeye bapanzaki après yango. Batuni ye: "Mais makambo eleka na mboka no, omona yango quand même?" Abi: "Oui, je vois. Nous, on essaye d'éduquer par ce qu'on fait." Moninga lokwa nayembaka, namekaka kopesa message na oyo naosala et non au-delà, parce que moto to aza na balimite na ye. Soki oza na don wana, okodépasser borne, tokosala yango mabe. Ntango osala yango mabe, babengi yo kizengi. Ako congolais mpona kobenga motu kizengi mbala ndo mbangu. Mbangu, maître Gims, il a bien dit. Alors, JPN Kabongo, le notable, bandeko na biso baza na diaspora, bazolobi bitumba bango bazobunda ezali mpona bien na biso toza awa na kati ya mboka. Et puis na stade tokomi, esanaka so baartiste engagé kaka te, tout le monde doit mettre la main dans la pâte. Aujourd'hui, c'est Maître Gims, album Ceinture Noire, en tout cas na Fnac, rayon nyonso batiaki album Maître Gims, bakweyisi wana mabele. Bazoreproche qui dit rien par rapport ya mambo eleka na situation politique oyo ezoleka na mboka. Qu'est ce que tu peux dire par rapport à cette situation? Je commencerai d'abord par féliciter l'artiste par rapport à son travail. L'album Ceinture Noire, en tout cas, il n'y a pas match, il n'y a pas photo. Donc, il a vraiment réussite totale. Vente osala ebattre record. Il y a pas vente en France. Donc, Maître Gims, aza mwana privé na biso. Ya Juna Janana, donc pe ya mère na biso, maman Angèle Fass, apena mwana Kin, apena villageois ya Kinshasa. Donc déjà awasala fierté nano ya ville na biso Kinshasa, village na biso, awasala fierté ya mboka na biso RDC, mpo awasala fierté ya Afrique. Donc lelo Maître Gims aza artiste planétaire, donc awasala fierté ya culture congolaise en général, mpe ya culture africaine. Très bien. Na likambo oyo bandeko na biso ya Ligue ya défense des Noirs africains, des Noirs africains basali, premièrement, JPNK Bongo, je suis le notable de la ville de Kinshasa. Donc déjà violence mpona biso ezalaka. aboli. Déjà acte ya violence, biso toencouragera yango te, c'est pas une bonne chose, parce que na violence wana, badérapage esalamaka souvent mpe toregreta yango na nsima. Déjà ntango tobebisi, bandeko babebisi baCD bongo, ya déjà manque à gagner par rapport ya entreprise oyo ekoteka marchandise wana mpe par rapport ya artiste. Moni na likambo nyonso ezalaka na baprocédure oyo baentamaka mpona likambo, comment dirais-je, bademande na yo ezala bongo kozwa yango na bon sens. Moni lelo oyo lutte oyo bandeko na biso bakosala, en tout cas chapeau bas, je le respecte. Tu respectes la lutte, hein? Naza barevendication. Ezala bango, ezala bandeko so bacombattant, baza vraiment, lutte na bango eza noble, parce que, qu'on se le dise, le Congo a un sérieux problème. Notre pays, on a des sérieux problèmes na ba tendance nyonso. Donc vraiment, le Congo a un sérieux problème. Il doit y avoir un changement dans ce pays. Bah, donc, le Congo, on n'a que des politiciens. Ça, je le répète encore chaque fois. Parce que même dans la soi-disant position, vrai que l'exception confirme la règle, mais vraiment, on a des aventuriers dans le monde politique en général. Moi, moko mibale bazali. Na mwana 2 ans aza na niongo ya mikate na kwa aveni na bango o mboka marke. Donc, ah non. Donc na ntongo boye, sans te interrompre, je peine tolamika na ntongo yango lipe mati. Combien? Kana ntongo ekomi 300 francs, lipe osomba 200 francs. C'est partout, bato balobela yango na bainformation na Kinshasa, ba bachaîne locale. Quelque part, ça fait mal aussi, hein, quand même. Nayebisi yo, mboka, en tout cas bandeko ya Oyoka esika bato ya poto nde baloba na biso moko tozoloba. Donc na bango na biso nango azoyoka biso. C'est ça. Donc c'est ça le problème. Le Congo a un sérieux problème. Il doit y avoir un changement. En tout cas, lutte bandeko na biso na respecte yango, parce que na mboka oyo mambo esalama tozokamwa yango. Donc on dirait bapoliticien basalaka politique pour leurs propres intérêts. Très bien. Bayaka na politique mpona akoma mokonzi kaka, yo longwa, ngai na remplacer, et non pas mpona changement ya mode de vie ya population. Talaka écart ezalaka, donc écart eza monene entre bapolitique na population. Tova na vie moko mpiaka awa, matolo akobeta bino kaka non, petit omoni mboka efe changer. Mais ntango azwaka poste, akomi na bajeep, alongwe na Bandal, akomi na Kankokolo oyo bobenga yango GB. Ngai namona banda ezalaka Kankokolo, parce que GB suka kaka na GB wana nyonso eza Kankokolo. Akomi na Kankokolo, azwi mwa palais moko ya étage, akomi na baluxe, akomi na basoda, automatiquement abosani petit peuple sukaina. Donc lelo oyo bandeko na biso wana baza vraiment na raison ete basilika bongo, mais koattaquer ndeko, koattaquer baœuvre ndeko eza mpe na malamu. Pourquoi bamusicien nde baza victime na? Non, lelo oyo quand Maître Gims, qu'on se le dise, lelo dans ce pays, il n'y a pas un artiste oyo aza na dimension ya Maître Gims. Je ne mâche pas mes mots. Lelo oyo, quand on parle des artistes planétaires, tokotanga Maître Gims parmi bapremiers dans le monde, parce que lelo la musique française eza bongo moto asimbi flambeau ya musique française, parce que la France, précisément Paris, eza plaque tournante ya culture. Donc déjà la musique française, soki ezongi lisusu na sommet, c'est grâce ya vent wana ya bajeune na biso d'origine congolaise oyo baosala kuna, mpe précisément number one, Maître Gims. Donc lelo Maître Gims, c'est l'artiste planétaire oyo toza nango na RDC. So totali mpena bien, Maître Gims amanke bamusicien nyonso mikolo respect, mpona kala toyebaka bamikolo nde motu fo balekaka na makambo nyonso, bambongo bakoganye na baplace, na bavente, na badisque. Tala ku ndenge alaki na album yango ya disque de diamant, disque de diamant. Alaki déjà ye moko. Aye mpe wana kati album yango, j'ai de platine, de disque d'or, maintenant disque de diamant alaki. Il est sûr de son travail. Manke bakofi na bawera barespect vraiment. Non, non, non. Na ngai mpe amaki nga respectaka likaso. Azovaloriser bakofi, bawera oyo baza bapapa na ye, parce que amwana bango lelo oyo. Avaloriser, bamake bango mpe respect. Donc avaloriser baartiste nyonso en général, parce que anano mwana oyo awuti na musique, aza mwana, eza fierté. Lelo baartiste musicien fo asalaka fier. Kaso nayaki ve jana na minute oyo naoza monoko lokola Kofi. Donc parce que lelo oyo nasir ve na biso Papa Wemba, esika azali, bakinkesere mene ya pire master Janana, pire petit Janana, baza fier. Tosala boulot, mais Janana vraiment na maman Angèle Face. Baosala fierté na biso makasi, tala mwana na biso kota awuti. Amati likolo. Arie, soki mpe Vedjana na Gims azalaki te, mbele bazwaki kaka nde banozwa ye kala. Mpo naka Vedjana na foko morgue ye ve kosekisaka bango pambapamba te. Donc On y va, JP. Donc avec Motalikazu, c'est toujours comme ça. Oui. De temps à autre, moni La gaieté, hein. Taka lipe mati 300 francs. Donc kanda na joko sala ba kinois, ba congolais, mais air bon Motalikazu asekisi biso. Tobosani ke lipe mati 300 pas 300 francs. Kabongo entre nous, hein, na kati oyo te, limbisanga mpena, oyebi ke epesi nga posa ya bibotabota. Sikoyo na ye comprendre ke kobota mpena vrai sens ezalaka nango bien. Ta Vedjana na biso oyo kaka bana misato basauve na un coup une flamme: Games, Dajo, Belgique. Donc Vedjana nakomi champion ya dame likolo ya trois bana. Ah non, ve makaka no bakofi wana baa bapeti na yo. Yo soki ozosalaki bon citoyen, ve baignoraki yo, ah. Ntango bana kobetela, moto akipaki yo te. Bravo, vie. JP, poursuis ton idée. Obota na calcul, vie. Poursuis ton idée. Et à Makamba vie, donc félicitations une fois de plus na Maître Gims et surtout na vie na biso Janana. Donc lelo Maître Gims aza étoile monene, méga star. Mais oui. Mais sikoyo mpona kovéhiculer message na bango, eza omoni lelo bacombattant eloko bakosenga apparemment comme si les artistes et musiciens baza inkipa nde tolobaka na jargon na biso ya Kinshasa. Donc babeta kara makambo elekaka na mboka, parce que lelo oyo nous sommes des chrétiens. Chrétien nyonso aza censé kozala évangéliste, pas forcément ozala pasteur, ozala évangéliste na église, mais quand tu es chrétien, tu es censé ya koévangéliser. Voilà. Très bien. Voilà. Par là, je voulais dire quoi? Quand tu es ambassadeur de la culture, tu es censé aussi évangéliser pour na mboka na yo. Mais apparemment, les artistes et musiciens batenaka compte nango te. Baartiste oyo batenaka compte nango, oyo baosala musique engagée ou bien nini, bapena baengagé te, parce que bango ezalaka plus mpona kofinga le président actuel oyo azalaka président na biso kino lelo. Parce que, qu'on se le dise, autorité nyonso eutaka na Nkolo. À chaque chose, eloko nyonso eyaka na temps na yango. Donc lelo oyo bandeko Eloko nini mpenza oyo tosalela débat awa? Parce que soki otali mpena bien, baartiste nyonso presque ya mboka oyo basi bayembeli mboka oyo. Soki otali bien, basi bayembeli bamort na Est, basi bayembeli, badénonce makambo ebele. Sikoyo ngai nayebi te, bandeko na biso ya diaspora baza na posa sikoyo tosala nini? Tofinga président en place mpo bazala satisfait, to tosala nini? Mpo soki otali mpena bien, baartiste presque tout basi bayembeli na bango mboka. Bovérifie même na internet, bokomona bafali bayembela mboka, bafere bayembela mboka, bakofi, tout le monde a chanté pour le pays. Siko nayebi te, bango balingi siko toyemba nini? Tokende un peu Bango balingi toyemba nini? Tokende un peu par rapport à réflexion na nga. Omoni, bandeko bakoloba lelo soki basatake na Maître Gims, la manière oyo baprocédé, moi je suis contre ça, parce que nalobaka, moi je suis contre la violence. La violence n'est pas une bonne chose, surtout mpona biso bana na Nzambe. C'est pas une bonne chose. Manière oyo baprocédé nango eza malamu te, mais démarche na bango ya kovouloir que l'artiste comme Maître Gims aloba un mot na makambo ekoleka na mboka, en tout cas ekoningisa mpe monde. Sera aussi écouté? Non, Maître Gims aujourd'hui aza écouté mondialement par rapport à sa musique. La personne de Maître Gims, au moins lelo Maître Gims soki alati eloko moko, look na ye, bato nyonso na monde bakolanda yango. Oui, mais so Maître Donc, parce que non, allons-y, non, nalobi kaka mambo élection te, mais soki atie mpe ka na yango, tolobi te ke Maître Gims asarrange côté babogisi bopema oyo bafingaka président. Oyo ngai nazalaka contre yango, parce que injure na éducation biso tozwa nango na Bandal, tozwa yango na Kinshasa. Koinjure eza eloko moko facilité mpona biso, c'est pas une bonne éducation. On peut bien réclamer quelque chose, mais poliment. Violence wana, ngai azalaka contre yango. Mais soki lelo mpe ndeko na biso Maître Gims alobi mpe un mot, asali mpe allusion na mboka, ekozala mpe mabe te, parce que lelo oyo, que nous ne voulions pas, Maître Gims aza vraiment écouté pas ça. Donc eloko nyonso ya kosala lelo na monde, bato bakotia yango ka. Je crois, soki bandeko, je crois, je le dis bien, ya parole d'évangile te, mais je crois, soki bandeko na biso bapensaki mpe bongo, eza nango mabe te ke Maître Gims mpe, parce que lelo oyo, vouloir ou pas, ata aza na France, aosala fierté ya musique française, mais origine eza RDC. Je crois. Ntango balingaka bapesa ye, ntango bandi bamonte na ye, balingaka bapesa ye nationalité française, aboyaka parce que il était fier ya kozala toujours congolais. Bien sûr, par après, ntango amoni baavantage, aye kosenga, bafrançais mpe basali ye zimwanka. Mais lelo mambo nationalité ezala nango faux débat parce que le monde est comme un pays, mais origine na yo ezalaka toujours important parce que origine nde eza misisa. Donc lelo oyo Maître Gims aza bongo ambassadeur ya solo ya RDC. Alors soki bandeko na biso, je le dis bien, soki bandeko na biso bamoni ke message na bango, soki Maître Gims avéhiculé yango, mais na sens na ye étant artiste, ekozala bénéfique mpona mboka, en tout cas je ne vois pas le mal. Tu vois pas le mal. Je voulais ce que tu na renchérir moke na question par rapport à réflexion ya JPN Kabongo. Aujourd'hui bapanzi ba CD. Hein? C'est vrai, autour de nous démarche na bango ezalaki bien mingi te. Bandeko na biso ya ligue, je crois ligue de défense des Noirs africains, ndenge basali ndenge wana kokende na FNAC kopanza ba CD ya Maître Gims. Mais aujourd'hui, par exemple, to réfléchir encore autrement, bamusicien ebele bazwi problème, babetaka lisu na poto te, makambo ebele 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 ezosalema mpo na baartiste musicien. JPN Kabongo, depuis combat ebanda jusqu'à la preuve du contraire, yo na nde tovanda na plateau, toyebi ke bamusicien bazali sanctionné, mais les politiciens continuent à faire leur travail. Qu'est-ce que ça change par rapport que notre tolobaka bato bakufi, todénoncer, élection esalema te, todénoncer, mais eux-mêmes qui sont au pouvoir balingi koyoka te? Pourquoi les musiciens souffrent? Pourquoi les musiciens sont victimes na makambo etali même pas bango? S'il faut dire bamusicien, so tokiti moko mokili, bandeko na biso oyo babetaka fréquemment na basale na biso na communauté congolaise, bandeko na biso nyonso wana oyo tomesana kobetaka, badada, bazénith, baolympia, oyo lelo mpe basalango mpe komosala bampiaka ya danger, parce que Arafat akobeta boye, omona bena zimwanka. Or soki ata mbuta akenda kobeta ata na Fabregas, banga batondisa na bango. Mais compte tenu ya makambo esalama ya bacombattant, mais eloko wana apparemment namonaki changement ekomaki mwa mokie, namonaki baplayback. Bashowcase ezongi, namonaki Fally atindaki mpe affiche moko boye. Hier. Efali asala showcase moko na Madrid. Na Madrid, na Espagne, asalaki yango mpe elekaki très bien. Donc déjà namonaki mwa démarche. Fally kutu bashowcase wana oyo ekomi ata ba 34e fois de. Donc déjà reprise ya biloko wana eyaki déjà une façon ya kolakisa déjà que non, petit à petit baconcert mpe ekoki kozonga, kopesa espoir qu'un jour, d'ici là bientôt, baconcert ekozonga yango na Paris, parce qu'apparemment moi badémarche ya CCP ezosalama, je crois, entre baartiste et musicien bango mona bandeko nyonso bacombattant. Mais eloko esalemeli Maître Gims esusu kosuscite makambo mosusu ya bien te, apparemment esusu komatisa moto na eloko oyo déjà toza kodéplorer, parce que eza déjà manque à gagner. Eya manque à gagner d'abord mpona ministère na biso, parce que voyage wana ekotisaka na mbongo na ministère ya culture. Bavoyage wana mpe ekotisa mbongo na Europe kuna, yambaka biso mpe, eza so bénéfique mpona baartiste musicien, parce que na bavoyage les artistes se retrouvent. Mais eloko wana eza un danger. Un danger dans quel sens? Bacombattant ezalaki cause moko noble, mais badérapage mpe ekomaki, parce que ekomaki likambo bazuwa. Boketu permet akanaka JB Mpiana, parce que Cocotte Chingila. Boni boye. Cocotte Chingila. Songi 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 ya mbuta. Donc eza bongo, toloba eza exemple na opesa. Cocotte Chingila ya masolo akala exemple, mais kanda wana noko agarda yango kofenga JB. Tofuli tofuli, tomoniki ah eka nango amba combattant te. Kanda wana solotani papa chéri vie mufude nde Bokecu asilika, ainsi de suite, nde tomona makambo nyonso esalama. Bokecu sikoyo aza na te asafu neti biso, neti babiso te asafu bamufuda botole. Donc par là tolobi eza un grand danger, un grand danger mpo na musique na biso, surtout ndenge tokomi ti kos'attaquer na Maître Gims. Soki osimbi Maître Gims sommet, donc lobi okuna bakosimba Dadju, bakosimba Youssoupha, bakosimba peut-être so bandali nani. Donc espoir pour la musique penza. Ira Lecoq. En tout cas soki tosali attention te, en tout cas eza susu, eza risque makasi pour la culture congolaise en général et surtout pour la musique na biso. Donc ba musicien en général. Ba prendre conscience, ba comprendre que no danger oyo tomonaki lokola ebandaki kobomana, on dirait moto moko aye na bidon mpena ya 5 litres essence, abwaki so likolo ya moto yango. Merci beaucoup. Ah, JPN Kabongo, hein, franchement, quelle belle analyse. Mbuta, j'ai suivi Papa Chéri JB Mpiana avec notre sœur Anya Star. À celle que Monsieur Moralobi, quelque part, les musiciens commencent à être abandonnés à leur propre triste sort. Ça veut dire que, bah, combattants, bah, telemeli bango, mais l'État yango moko pe awa, Toi, na fleuve. ata kutu ya koloba eza te. Tokomo vivre na Quelque fleuve. part, ce que yo, c'est-à-dire que seulement de musiciens, parce que les bah, professeurs, bazwa mbongo na bango, ba footballeur bazwa mbongo na bango, ba ministre bamoko ya kosaka na kute, batonga ba immeuble awa, mais les musiciens aujourd'hui souffrent. Alors le lokolo boza abandonné. Ba Et vous, ministre les musiciens, na yo pe na kati, bokoki kokosangana te, bomeka mpe koloba quelque chose, bozala d'un seul mot. Na bien, Frank, ti ozoloba boye, tovandaka nango na kini. Na bien, ata totelemi awa 3500 musiciens, toke mpena na boulevard du 30 juin, tokangi bakare, eleka su te, tozwi biso nyonso bamicro na babaffle nyonso ya Kinshasa, totalisi bango na Palais de la Nation, côté Raïs aza président na biso, tobandi koloba: "Président, bongisa mboka, biso tozongela obeta na poto." Na oyoka yo, au contraire kutu de ta babaffle wana ezoloba, batieli bango batina, bango bazomela na bango: Oh, les enfants là, ils parlent trop, ils parlent trop." Tala, mboka oyo ekobonga soki motema na biso bacongolais change. Mitema na biso nyonso eza mabe. Eza bao baa na poto, eza bao baa na Congo, biso nyonso toa bacongolais. Eza te chemise ola te ya sika na bifteck na semoule, soki nakozwa batram na batrain, soki mpe okomi extraordinaire. Biso tu toa ndenge moko, tokendaka poto, toyaka Kisasa, toliaka makayabu, toliaka bahamburger, toliaka bagrec, toliaka biloko tu. Toza bacongolais, toa na sang ya bacongolais. Motema mabe oyo toyaka nango biso nyonso bacongolais, eza ya biso tu, eza bao baa na poto, eza bao baa awa. So olingo omona niveau motema mabe ya bacongolais, kokipe na mamba ba oyo toza na local te, kokipe na local te, tokipe na bapro bao baka na poto, oyo bapo bapro oyo mer Méditerranée, oyo bazalaka awa baloko. Sikoyo totya na kote bapro, visite nano internet mikolo tezela, kasi Afrique baloko te. Baloko basemi. So okatisi mer Méditerranée nde bapro. Sikoyo totya nanu na internet mikolo nio, donc totya na internet, 80 buzoba eza ya banani? Bapro te. Omonaka buzoba eleka na poto te. Motema mabe eleki trop. Eza kaka na makambo ya mboka te, eza na makambo ya bavie privée, na makambo ya mabala, na makambo ya baeglise, na makambo ya biloko moko pamba. Kimotema mabe eleki degré moko, donc nayebi te ata papa akobondela yango te awa. Donc esimba te. Eza na eloko moko te oyo biso tokosangana, toloba, mokonzi moko ayoka to makambo echange, rien. Bacombattant mpe ndenge baza wana, basali na bango mosala bien, mais bandeko na biso, botala nanu montre, bozwa nano mpe botala nanu rétroviseur. Banda bobanda ti lelo, ekosala ba 8 ans. Nini yango se esalami? Tozonga mpe na bato, nini esalami mpo kaka sort ezongelaka bamusicien? Jalousie yango mpe oyo bato mosusu babotela bamusicien bongo. Sikoyo baoyo bapro oyo basenta bandeko na biso awa na mikili, bamisusu babebisela bana na biso bavie awa. Sikoyo toloba nini? Donc ekomi sikoyo parti pris, ekomi dictature ke kaka na côté combat nde bozalaka na raison, biso baartiste tozalaka na tort. Tosali nini entre nous? Nga kutu nasi nasila na nga, nayebiki bobandi ofinga da na bacommentaire déjà, likaso libumu monene osila, bofinga na manfu. Naoloba nde vérité oyo ekosu esui. Tosala nini? Soki ekote Kofi, toyebi kaka na bacomportement ne privé oyo etali ye na vie na ye na Nzambe na ye, mais asa ayembela mpe mboka, ayemba baaffaire d'état, ayemba makambo ya baélection awa na ba 2011 awa, ayemba même makambo ya ke toboyi troisième mandat. Kofi ayemba ngo. Année passée. Oui. 2016. Année passée te, depuis 2011. 2011, hein? Etambola nde trop na baréseaux sociaux ti orene su na 2016. Soki otie Wera, Wera ayembela makambo bape, alemba, ayembaka ta ba 7 fois na badialogue intercongolais, makambo tu. So otie JB, JB mpe ayembela bape. JB ayemba kutu depuis batitanic, depuis ba th ayembela, ayembela Congo depuis kutu bafe de l'amour, JB ayembela Congo. So totie baartiste ebele. Baartiste, tokolobaka baartiste presque nyonso, donc 70% ya baartiste basi bayembeli mboka na baformat. Nga si nayembela mboka ko, onayembela mboka makambo ebele te. Papa, tikaka to na débat wana. Awa nde toza kaka na kanda ke kimutema mabe na biso bacongolais en général, tokogérer yango te. Eya teke bon, de toute façon tofinga etalinga te. Congolais oyo aleki moninga na kikongolais aza te. Biso toa grade moko. C'est des courageux oyo bazwaka bacourage, nde bazwaka temps, asali courage ne adomine bato na camp moko boye. Mais biso to toa bacongolais de toa moko. Mais pourquoi kimotema mabe koleka dose boye? Pourquoi kaka musique ebetaka te? Bogagner nini? Ok, loka bosepeli na bajordan Kusa na biso, botikala na bajordan Kusa na biso, botikala na basam Chintu na biso, baza mpe ya biso kaka, malgré tosila na biso, biso nyonso tosila na biso. Lokwa bolingi biso bato tosila, tobetaka na poto. Nga mpe nazoya, nabetaka na nga lokwa biso bato sele. Yo mpe obana kotiatia monoko aya kozo réunion, oke kokota na lo ya bato basila, osili na yo mpe orejoindre biso na réunion. Merci. Donc emonani mpenza clair et net ke boponi kaka bato basila nde tobeta na tie na mitie mpe na ngambo na sila, tobetaka na poto. So bave Josar, bakofi, bafali, bafere. Lelo Maître Gims. Mais Gims kuta abetaka, bakepekise mpe abeta tete, bapekise nano. Totala, tala, bapanzi rayon, mais est ce que esali nini? Échanger Gims. Merci. Ateki ebele deya na ba iTunes, na bavente en ligne déjà. Yo kasi 4 millions d'exemplaires wana eza na Fnac. En 3 jours. Eza na Fnac te, eza na bavente en ligne, makambo tout. Donc aire moko boye to, ah bon, fin. Pour boucler ce sujet. Reproche akopesa eza te. Kimotema mabe ya biso bacongolais eleki. Afin tokende nango kaka ti mokolo Jésus akoya. Merci pour Tokende nango ti mokolo Jésus akoya. Mesdames et messieurs, c'était le tout premier sujet de notre émission. Nous allons entamer le deuxième. Laissez-nous vous dire que nous sommes assistés par une diaspora qui est à Kinshasa, appelée là Julie la Suprême, en provenance de Londres, qui nous assiste aujourd'hui. C'est un grand plaisir. Merci également à Fabrice Ntie Kalebos, américain. Merci beaucoup, Papi Mamalé. Grand merci à la première dame de Suisse. On l'appelle bien sûr Mercico. Motema ya Viego Belisha, grand prêtre, parent André Djeloa, un enfant pas comme les autres. Pourquoi pas également Blanchard Kabanga, mais c'est confusion. Merci donc à Noël Okito Black des dons. Merci également à mon frère Alain Dinamo, l'homme aux surprises très très agréable. Bogart Tina Poche, Motema, Mama Johnny Samba, grand merci à vous. Merci également à Yawili Moucheni, le seul, l'unique et le vrai code mondial. Merci de nous assister, merci de nous soutenir avec beaucoup de plaisir. Pourquoi pas l'orchestre congolaise Malolo. Je n'oublierai pas aussi Mère Anine Timambote depuis Londres. Mère Anine Timambote, merci pour vos soutiens. Je n'oublierai pas Issa Kinshasa. Bien sûr, l'espace et les restaurants. La motivation, il y a Roger Kinkani, grand merci. Grand merci également à mon vieux Bivalier Willy Caps Kinkela. Merci également à tous les frères qui nous assistent avec beaucoup de plaisir. Notre Blanche également qui nous accueille ici, Boukassa. Merci beaucoup à toi, avec beaucoup de plaisir. Alors, toujours deuxième sujet. Merci beaucoup, Jupen Kabongo. Toi, tu vas commencer le deuxième parce que Mbouta a commencé le premier. Deuxième sujet, c'est une très bonne nouvelle. Aujourd'hui, je ne sais pas comment tu vas analyser ça. Mais les poètes, les grands prêtres, déjà tout banana tout pesi mo éloge mo qui les poètes, tu as maman ina vu nous pour tension qui mo likolo par rapport au premier sujet. Tout le monde quand même fait qui en trois versions, le 19 et puis je crois le 21 et le 20, non, le 23. C'était hier, hein, le 23 à wana Showbiz. En tout cas, de grands messieurs, bah, qui ko rendre hommage à ces grands artistes et musiciens, le poète Lutumba Simaro. Déroulement fait wana, bah, honneur au Bapessier. Et comment tu as analysé ça, Jupen Kabongo? En tout cas, Papa Lutumba, en tout cas, pour le Barara, bravo. Merci à l'icône de la chanson congolaise. Papa Lutumba, que je salue d'ailleurs, pour les mots qui est mon vivant, aza prophète. Donc, prophétie nae, yango et s'est réalisé. Na demande, ya Papa Lutumba, ouais, ça déjà autant kala tobota marate na mabele. Pe agisu ko sala ngo récemment awa na ba télévision ako senga ete aboyi tango zo na ete likolo nde amona ba gloire wana. Donc lelo Papa Lutumba de son vivant, de son vivant. Lelo oyo en tout cas prière nae ezali exaucée. D'abord par sa commune chérie, village nae. Lingwala. Lingwala. En tout cas, bravo, coup de chapeau à la commune de Lingwala parce que Lingwala était unie comme un seul homme. Pour la cause de Papa Lutumba. En tout cas, bavieux na biso nyonso. Donc okomona papa Emile Ngoy azwi micro, akoloba non au nom ya Emile Ngoy, mais au nom ya commune na bango Lingwala Saint-Jean. En tout cas, ba éloge oyo basali na commune wana, en tout cas Saint-Jean. Donc ba éloge oyo basali na commune wana, en tout cas epesi biso elenge mingi. Là, je parle en tant que notable, non, je veux dire, je parle wana na kombo ya bana ya Bandalungwa. Donc étant notable ya commune ya Bandalungwa, parce que pour la petite histoire, na biso Bandalungwa tozalaka bana Lingwala, parce que Bandalungwa elobaka bana ya Lingwala, parce que le chef Lingwala baenterré awa na commune ya Bandalungwa, derrière église ya papa na biso ya Aseka, cimetière ya papa Lingwala ezala. Donc coup de chapeau. Nalobi mois oyo ya mars ezali mois Lutumba, année 2018 ezali année ya papa Lutumba, parce que bafête eza continuer. Tofetelaki le 19, bafetele le 20, bafetele le 23 na Showbuzz. Ndeko na biso Paulin Mukenzi afetelaki ye le 25 na Kin Plaza. Ezo continuer, donc Ezo continuer. Ezo continuer. Donc c'est vraiment l'année Lutumba. Bravo, parce que ce monsieur mérite beaucoup. Donc lelo vieux akopema ye na kimia, ayebi ke te mboka na ngai, ville na ngai ehonore nga comme il se doit. Ville na ngai honoré comme il se doit. Non, tika na micro ke initiative oyo papa Lutumba azwi, alingi ayoka lisusu Maya, mais en nouvelle version, na nouveau son, avec la voix de Fally Ipupa. Qu'est-ce que tu peux analyser par rapport à ça? C'est une très bonne Pourquoi chose. d'abord le choix de Fally? Tout le monde le sait que papa Lutumba, premièrement, azala fanatique ya Ferre. Wana amashaka bamo te. Papa Lutumba, bainterview na ye ebele asalaka, azalaka flatté na voix mélancolique ya Ferre, parce que soki oyoki Ferre mwa moke, okoyoka Lasa Carlito na kati, mwa mayele ebele ebele Ferre azalaka nango. Donc papa Lutumba Oyoka mwa débat bamoke. Mwa bamayele ebele ebele. Donc papa Lutumba azalaka d'abord fanatique ya Fally, Ya plutôt ya Ferre. Mpe soki ote lelo, sur 100% ya musique ya Ferre, il doit 80% ya musique na ye na papa Lutumba. Odemba wa. Ye abetaka odemba mpena ya Longo Makiadi te, abetaka odemba ya ve Bombenga te, abetaka odemba ya papa na biso Mayaula te, mais abetaka odemba ya Lutumba. Surtout arrangement musical ne ezalaka donc à 80%, c'est plus baguitare banini, c'est Lutumba. Lelo oyo Fally asali démarche moko monene artistique. Dans quel sens? Ntango Fally asali album na ye Tokos, je crois album oyo eza plus ya libanda. Tokos, bato bacritique sans ke batia matoi na bango comme se doit, ke Fally ndenge nini atiki rumba, Fally abeti musique ya libanda. Or Fally asali, atiki rumba te, azalaki symbiose. Eza amoni, quand tu es artiste, oza censé ya koyokaka yokaka, kosala bamélange. Lelo mbuta asepeli na musique oyo maître Gims abeti, parce que azalaka na bamai moko ya bandeko na biso ya Mexique, parce que il faut yeba mpona oloba yango. Très bien. Donc Fally asalaki démarche moko monene, azwi musique na biso, base ya musique na eza la rumba, asali métissage culturel na autre musique mpona percer na monde oyo bamaître Gims. Surtout na nzembo ya oyo azwaki mpena guitare papa Siko Lutumba. nzembo wana wa Jeudi français wana soir. Jeudi soir. Jeudi Oh, soir. jeudi soir. Nzembo wana, jeudi soir, jeudi soir. Yo lobi joli soir. Joli soir, vraiment, c'est la copine de Mbuta Yakala, joli soir. Natikala jamais. Que nous saluons, que nous saluons d'ailleurs. Donc, plaisir entre les deux, hein, donc ça c'est mon frère et ami à Kalambayi, quoi. Donc na nzembo wana, base ya nzembo wana eza ya bongo faute ya komelesa. Ah, nzembo faute ya komelesa. Faute ya komelesa, yango nde Fally abeta. Mais bato ntango azwaki yo omerumba, oh, mais guitare nde yango ezalaka base ya musique rythmique, yango wana ntango abeti faute ya Par komelesa. rapport ya guitare wana, Fally azwaki nde papa Lutumba atombe. Je crois eloko wana ezwaki mingi parce que Oui, ozwa tour na eloko wana ezwaki mingi parce que nazwaki temps ya kopartage na papa Lutumba sur likambo wana ya nzembo wana. Ya Maya. Ya te Ah, ya ya jeudi faute ya soir. conversion ya jeudi soir wana. Très bien. Papa Lutumba aki flatté. Ah, d'accord. Aki très flatté parce que nzembo wana etelemi makasi libanda, ebete makasi. Donc papa Lutumba lelo, bana ba 5 ans bakonsommer faute ya conversion version Fally. Donc c'est ya démarche moko artistique ya monene. Très bien. Lelo soki papa Lutumba, je crois alobaki bien. Ah, il faut projet moko ezali ya kosala baremise ya banzembo na ye. La première personne ayina kosenga officiellement nzembo ezalaki Manda. Manda chante. Manda asengaki nzembo. Fally akendaki ye moko mpe personnellement mpe kosenga papa Lutumba nzembo. Eya démarche oyo oye vers papa asengi nzembo. Fally asengi nzembo ya Maya. Démarche wana eyaki ya Fally, asengi papa Lutumba nzembo ya Maya, ye abandela yango. Donc eza démarche papa Lutumba ayaki ouvert, alobi afongoli magasin na ye, moto na moto aya apona elamba oyo alingi azwa. Aboyi ete ntango akokufa ndoko mao héritage na biso, testament te. Ye aza asali testament ne vivant. Nga na kozwa bowule. Merci Mbuta Likasu. Nga na kozwa bowule. Donc asali testament na ye vivant. Donc Fally akeka obele, aponi elamba oyo alingi, Maya. Ya taille na ye. Ya taille na ye. Bon, nayebi ke avec te, nayebi ke avec Fally na mayele aza nango te. Fally na mayele azalaka nango wana, en tout cas Maya akopesa ngo so couleur moko, nayebi te. C'est vraiment un artiste à encourager pe le choix oyo asali eza makasi mingi. Merci Mbuta Likasu. Non. Merci Likasu Kabongo. Ah, bon, nayebi te. Kisi na réseau. Vraiment zwa ngai esprit. En tout cas, ya Willy Caps aza contre yango. Là, je profiterai aussi mpona yebisaki no présentement aza na Angola, mais ako voyager pour le Canada, aosaka 5 jours. On l'appelle le code mondial, le tour du monde. Il y a Willy Moucheni, le code. Merci beaucoup, Kulutu. Nous aurons toujours Pepe Nabaleki na yo. Merci beaucoup, le notable Jipan Kabongo. Alors, Mbuta Likasu, artiste que tu es, bandeko ebele basepela na mosala oyo osalaka. Lelo oyo. Émission président. Lelo oyo, quand même, ou apporter encore un plus na oyo bato bamesana na yo, ça veut dire analyse. Initiative wana ke nzembo Maya lelo tozwa yango sikoyo en version Fally Ipupa, pendant que ezalaki nano chanté epai ya vie na biso Carlito Olasa, mais bape na corde vocale moko te, toloba bien, na Fally Ipupa. Couleur wana ya Maya version Fally, ozomona ngo ndenge? Te, eza te ke papa Lutumba alobi na Fally azwa Maya oyo oyo Carlito ayembaka kala, akomisa ye Fally abandela koyemba yango ndenge Carlito ayemba yango. Non, eza bongo te. Eza ndeke il faut to comprendre, papa Lutumba asa ayembisa Ferre na album nde mo asalaka na 2009. Titre yango ezokima. Ayembisa déjà Ferre. Ah. Bana kayembe shitama nanana kayembe kayembe. Yo oyebi tout, mais ce qui connaît tout. Nayebi kayembe. Voilà, donc papa Lutumba si ayembisa déjà Ferre. Qui connaît tout est même monsieur qui se renseigne et qui se documente à tout moment par rapport à ma profession. Kata mpe mandefu yango moni. Donc asa ayembisa déjà Ferre. Très bien. Donc elingi oloba esi Ferre esalakisa couleur na ye à travers œuvre ya papa Lutumba. Bon, vu concurrence oyo eza na terrain déjà, Ferre azodéfendre Odemba, donc rumba. Sans Ferre abosanaka ke Fally mpe adefendaka rumba. De sa manière. De sa manière te, biso bango tout badefendaka rumba. De la même manière. Moni ndenge Ferre asalaki kima na Kimani, ndenge basalaki Tucheze. Tucheze. Ndenge Na Fally Victoria na osala Kimani. Ndenge Fally na osala Tokos, Fally acomprendre ke batokos na bawesh frero imo WhatsApp, nini, WhatsApp imo. Viber. Gege Viber. Snapchat. Yango nde moto esala makambo kokebetaka na bastates, baespagne, banini, bashowcase ebele. Bangolais bakanisaka ozala su congolais, tokomi angolais. Ferre mpe azosala nde makambo yango, mais aza na coaching ya marque oyo ya bato baocoache Fally te. Aza na maison te, maison de production te. Ozo comprendre? Oui. Siko papa Lutumba atali na terrain, concurrence eza bano mibale. Oyo asi ayembela ngai mwana ngai oyo nalingaka mingi Ferre. Sikoyo nameka mpe mwana ngai oyo Fally, lokwa aye kosenga ye mpe ayembela ngai, amema mpe couleur na ngai esika akendaka. Très bien. Ekosala papa Lutumba plaisir ndenge Ferre amema lokumu na ye partout, ke mwana na ye mpe mosusu, mpo wana bakoko, pardon, mpo biso oza bakoko na ye, ke koko na ye mpe mosusu Fally amema mpe lokumu na ye na bamboka akendaka. Donc eza contribution na carrière ya papa Simaro mpe na bomoi ya papa Simaro. Alors, Mbuta Likasu. Donc voilà quoi. Une autre question. Si totali bien, papa Lutumba ayembisaki mingi bakulutu, hein, toloba bapapa na biso, bacarlito Lasa, bamadilu Système, paix à son âme, ebele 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 bayembama mingi. Mais on dirait traverser clan Wenge, c'est-à-dire bapapa Chéri, JB Mpiana, les rois de la forêt, Werrason, Tata Dominguez, on dirait bango bazwi mpena chance ya kotravailler na papa Lutumba te. Non, à traverser clan Wenge te. Déjà tant tomonaka Manda chante, eza Wenge. Très bien. Ozo comprendre? Papa Lutumba ayembisa bamikolo te. Série papa Lutumba ayembisi Pepe Kale. Bayembi verre cassé. Seri bayemba verre cassé, papa nani, Pepe Kale na Carlito bazalaki bapeti neti biso, biso kutu mikolo. Bazalaki na bavingtaine. Seri Carlito ayemba maya na ndimi ta komaka na 20 ans. Azalaki mwana moke. Ayembisani mikolo te, abana ayembisaka motu oyo azosentir ke oyo na composition na nga eke kitoko. Yango asalaka. Eza mpe kaka ndenge moko na ndenge ye akoli, mais makanisi ne eza kaka oyo ezalaka depa banda. Ayembisa Carlito mingi, ayembisa mpe Malage, ayembisa Sama Ngwana, ayembisa bato ebele, bato ebele, bajo Mpoi, bato ebele. Mais ntango azoyembisaka bango wana, ye bango ke bakóma ye mpe na baage na biso te. Bazali nano na bavingtaine, batrentaine, bazalaki na bango nano na bapeti. Po à l'époque même Franco mpe azalaki neka petit. Po papa Lutumba ya mokolo ya Franco. Ozomona. Donc yango moni eza ndenge na nga na complète idée no, eza te kayembisaka bamikolo, donc ayembisaka na ye bato na génération. Voilà, moto azopesa ye posa ya komarier rythme na ye na voix wana na temps wana. Donc tokoloba ngo ndenge wana. Alors Jipan Kabongo, nous sommes en train de chuter déjà ndenge yo ozomona. Pardon, mpona événement oyo otunaki nga te, nga wana oloba mpona événement. Événement esalami, mais kimotema mabe bacongolais elakisami lisusu. C'est-à-dire? Baministre baye te. Mais bakendaki tour à tour, hein. Non, na showbase bayaki kaka mpe ya kotanga, baye na bango. En tout cas, moto tomoni batie en avant plan kuna, c'est Kofi. Oui. Kofi mpena moto aye na bolingo nyonso. Kasi cadeau, faut dire la vérité. Kofi aye, mais aye lokola artiste. Tomoni lelo ntango artiste akufaka, tomonaka moto nyonso awelaka podium. Joi a participé na organisation ya matanga ya feu Pepe Kale, ya feu, comment dirais-je, Madru Système. J'ai été chargé ya na production. Namonaki ndenge bamisi bazali kowela mpona bamata na podium. Même na matanga y avait na biso Ndombe Polo, na matanga nyonso y avait beaucoup lukuta koloba te, bamisi bazowela komata na podium. Il fallait bapesa mpe Lutumba plaisir wana, bawela komata na podium, parce que Kofi aye, bien sûr ayaki na invitation, mais abetaki ndule te, apesi kaka cadeau, akiti. Or il fallait. Et pourtant Kofi na showbase na ye vie nsima na 80 années, mais avandaki na kiti na guitare, abeti. Donc là eza ingratitude ou bien? Donc musicien moko abeti na événement? Te, musicien oyo kaka chapeau bas na Manda Chante. Na Japonais. Événement nyonso, Japonais kutu ngai na matie na podium. Donc c'est vrai, nayebi te soki mpe ezali mpe manque ya organisation auprès ya ya showbase, parce que showbase, c'est une grande salle. Bamisi aboyi mpe bazala lésé, parce que ndeko na nga moko aza artiste ya musicien comédien, nayebisaki mpo anini oye te, ayebisi nga apesi ya invitation te. Nabombi nkombo na ye. Nayebisi ye, mais yaka na yo, parce que oza artiste, maboya koya. Mazaka mwana ye. Donc bakenda kodéclarer kuna ke ye mutu abota ye. Donc c'est émission. Donc c'est bel et bien Mbotalika ozo payaki te. Donc là les artistes et musiciens, nafongoli parenthèse wana, baessaye un peu kochanger façon na bango, parce que eza bassesse moko grave. Mais je crois bako rectifier erreur na bango. Année oyo nyonso, je crois baévénement kaka tokosalaka mpona papa Lutumba oyo, bamusicien bakosangana, bakobeta te, bamona amonana te, parce que so amonani ekosala nini? So emonani ekosala nini? Bakendaka baboîte, eza biloko ya kala, eza koavancer musique congolaise à rien. Eza babêtise oyo, babanalité oyo, faut tobannir yango, parce que eza eloko te. Lelo oyo honneur papa Lutumba, so amonaki baartiste baye à tour de rôle, bazomata, bazoyemba, bazobetela baguitare, yango osala kitoko makasi. Je crois que bamusicien bakorectifier erreur na bango wana mpe bakorendre hommage mérité na ndenge na bango. Baartiste ezaka obe na micro. Encore place Kofi aye karma pa kopusa. Donc je crois bakochanger. Merci aussi ndeko na biso Adolphe Dominguez oyo mpe azalaki présent. Donc baartiste, faut bolingo ezonga, bolingo ezonga, ekochange makambo ebele, surtout na cas papa Lutumba. En tout cas, motu nyonso, ndenge tolobaki la fois passée, azwi eloko ya Lutumba. Donc la moindre des choses eya kaka ya kosenga ye merci par koyembela ye nzembo ye moko aza wana, ke bozela moto akufa nde bokomi kotonda na boye na bilamba cher, boye na matanga, bowelaka podium. Là, ça ne vaut pas la peine. Donc bastudio, bosala banzembo, parce que banzembo ya hommage oyo ya Tina Kwani, ya Mufa Ntina. Il est grand temps tomona mpena Werrason, JB Mpiana, Manda Chante bayemi nzembo moko hommage à Lutumba. Te, eza balobi rien, babi seuls les imbéciles ne changent pas, mais comme baza baimbécile te, espérons. Non, tosisi na ye. Papa, bato basali cotisation, balonga te mpo na studio nde bakosala. Te, baartiste musicien Fally Ipupa ayaki kotala ye brusquement, mais atindaki Edi Badiata na enveloppe ya bien. Ayaki bamisi ebele, bayaki na misusu baleki kuna TV te. En tout cas, Ferre Gola atindaki. En tout cas, bamusicien kosala geste, bakofela omide kosala geste eza nango bien, mais tolobi artistiquement par là, bapesa ye mpe cadeau moko artistique parce que ye aza musicien. Merci. Donc tosisi bambote. Bamusicien mingi mpe bakomi na posa, bakoma na ba 80 ans wana, basalela bango cotisation, mais na souffle nini na bamakango ebele na makambo ebele. Donc merci, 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 c'est toujours un vrai plaisir d'être avec Moutalikazu, donc qui essaie de donner la gaieté pendant l'émission. Eza important, eza important. Donc c'est vrai, 80 ans eza ntsaka ve eza donné à tout le monde te, eza na grâce ne tolobaka ngolu. Papa Lutumba aza na ngolu ya Nkolo. A papa moko Nzambe alingi ye parce que il est aussi le professeur, le pasteur de mon pays, parce qu'à travers la chanson, Papa Lutumba ateya bato ebele. Donc aza mpenza pasteur ya solo ya mboka oyo. Là, je veux dire un grand merci à la motivation, esika oyo bakobomba biso, bakoyamba biso. Un grand merci au couple royal, Papi Nganga, Marlène Kaluna. Donc heureux anniversaire au roi Papi Nganga, sans oublier la princesse Déborah. Tolobi bongo mwana Bandal ya Amérique, l'unique et le seul Mustafa Kobange, bientôt na Kinshasa ya Osambe ezali te. Donc merci ya Osambe ezali te. Un grand merci babi. Donc Soukaina toujours, ndeko na ngai l'ambassadeur Debs Omatuku depuis Paris. Tobosani te Papi Armstrong Massamba ya Papi Massamba, merci beaucoup. Yves Zola Massamba ya Osamba ezali te, yoza toujours na motema. Donc tolobi l'unique et le seul, il y a Willy Mosheni, le code mondial. Merci à Blaise Mandoulou, merci à bandeko nyonso bazali kotala de partout. Tobosani te Joli Kusala na États-Unis d'Amérique, José Mpasi, ingénieur Popol Kundo. Un grand merci à Nana Dibaya et à Dédé Dibaya. En tout cas, merci. Bakado et aux toujours ébélé. Tolobaka toujours, là où se repose le cœur de l'homme, on l'appelle BMK, Mère Aboupia. De gros bisous à toi. Merci beaucoup, Jipan Kabo, le notable est venu. Alors, Moutalika, nous sommes à la fin. Dernier message par rapport aux deux sujets to débattre, les lots et puis bah, des dédicaces. Bon. Depuis Dubaï, na minute, yo. Kelly Kung Stone, le grand vautour. Pembeni, bien sûr, Herman Ngumba, ndeko ba Emirates, ba boss Kadima bazawana, ba vena so ba Rami Amis, ba kotala depuis Dubaï. Kelly Kung Stone, bon séjour, mon frère. Bon, en tout cas, mpona kosisa, nakolobaka mpona point ya liboso todéveloppaki, mpona ndenge bapanzi baCD Maître Gims na SACEM, pardon, na FNAC. Bon, tomeka nanu kotala soki kopanza baCD wana ekochange avis ya Maître Gims acontribue na un mot d'ordre na mboka na biso, soki ekosimba. Mais soki aza artiste engagé te, ekozala mwa difficile. Ezalaka likambo ya mutu, ezalaka don, eza eloko Nzambe atiaka na mutu mpo asala yango bien. Soki artiste aza na don wana te ya kozala artiste engagé, boforce ye ta kosopa. Aya kosalaka artiste engagé moko epola, bosentir menake na mwana bato babomi ye, soit ase retrouve na baproblème moko boye oyo akanaki te na vie. Oyebi ke bapoison mpe ezalaka, bamakambo ebele mpe ezalaka mokili oyo. Fo totambolaka na ekenge. Ndenge yo kuna ozo kose protéger, yebango mpe ke moninga oyo aza mpe na mboka azolinga ase protéger. Tolobaka na biso na sentiment, mais oyo eyelaka biso boyebaka te. Même na Poto bozalaka mpe na besoin ya protection, malgré bolobaki ya les droits, mais Poto ya mboka loi, voilà, mais boza na posa mpe ya protection. Bokondanaka biso vite vite kaka te ke baartiste bopusa, baartiste bosala eloko te, baartiste na nani nde. Masa nanga Papi Nzita, Papi Nzita aloba, masa nanga Papi Nzita na direct de Panama alobaka: mbuta, bozwa lisumu ya kozala baartiste musicien. Mpo na nini bomema lisumu ya kozala baartiste musicien? Mpo bato tu bazoyoka bino, mais bapasteur mpe bayokaka bango te, mais bajoueur mpe bayokaka bango, basalaka mpe bainterview te. Pourquoi balobelaka mpe makambo ya politike te? Tomonaka pere moko babakambu mpe batiele mpe micro mpe na baCanal Plus wana te, akolobela mpe makambo ya RDC. Plateau d'ailleurs. Babetaka na Léopard. Tomonaka babola se bayaniki bola se batiela, basalela bango mpe badocumentaire na bachaîne ya Poto, balobela makambo ya politike te. Pourquoi? Pourquoi libabe wana ekwelaka bamusicien? Tomonaka bagrand boxeur professionnel. Toyebi ke ndeko na biso Yuri azoloba, mais ye akoma mena combattant neti Bokecho. C'est normal, azobanga ni koya awa. Ye alobaki awa ya mokolo Bemba koya. Omoni sikoyo, po amonika koya susu te, akomokwakola libanda. Yuri aza grand sportif, alakisi exemple, mais bomoni sort na ye ke koya na mboka akomobanga. Bongo sikoyo baboxer oyo bazalaka awa, ve Dactylo, ve Zipozap, ve Big John, ve bavie na biso bazala, akufa mpe ya soname. Kasi na biso yango moni Edingwe, so otuneka makambo ya politike, alobaka: "Ngai naboyi makambo wana. So olingi otunaka makambo wana, obeta yo." Edingwe wana na raison na ye. Merci. Finissons. Yango moni, donc na ngai nalobaka bongo mpona bandeko na so bakomata, boyokela biso mawa. Toza poule moko te. Bino boza na poule d'honneur, biso toza na poule des œufs. Alors côté makambo ya papa Simaro, nayebi ke bamusicien ebele bakomi na soif ya kokokisa 80 ans, mais na pema nini mpe na souffle nini? Bamakambo ebele, bamakambo ebele, baproblème, baniongo na malaria, problème eza te. Commune na commune bakomoluka ba 80 ans na bango neti na Bandali. Jiba okokisa yango ka Wera ka Kofi azalaka mwana Bandale, Lemba. Tala neti Lemba ezalaka ya Kofi na Dakumuda, nana Dakumuda koma frère a Kofi. 80 eske ekokoka te? Kofi ekoleka, mais il faut pema. Mais quand même tozela ya Kofi, biso mpe tosala bacotisation. Vieux na biso Bandal akokisi yango, bokipe. Nani wana? Vieux na biso Bombenga. Oh, 4 ans aujourd'hui. Vieux Bombenga kasi asila neti nga. Nani akokipe yango? Problème akosila oyo eza problème. Si ça, c'est émission, j'ai pas. En tout cas, mpona osisa émission, naopesaka mbote na Tabu Fatu, top modèle chez Dantambwelaka Tangez, en direct de Autriche, Vienne. Napesi mbote na Papi Nzita, en direct de Panama. Et puis napesi mbote na Kelly Kungiston, le grand vautour, en direct de Dubaï. Sans oublier honorable Manu Chimwisa. Blanchard Kabanga, Blanchard Kabanga, les choux de Lyon. Napesi bambota trop. Honorable Manu Chimwisa, en direct de Lubumbashi. Oh, honorable Manu Chimwisa. Ouais, le président Dide Njungu Kashala, le silencieux boss deux fois te. Napesi mbote na Emmanuel Kianda Kolo Mabele, tonton Ema. Nayebi ke dans 2 semaines Mbuta Likasi aobeta na kati ya Likasi, le 14 avril na le 15 avril. To wana toza wana na grande salle JBK grâce à président Dide Njungu. Nayebi ke tonton Emmanuel Kianda Kolo Mabele ozala, donc ozala esengwa trop. En tout cas, mpona lelo na suki na nga wana. Voilà, en direct de Mwanda, bambota trop. Padu Mpeti, moto na Njambe, awutaki déjà, se ayaki en direct de Matadi. Napesi mambota trop. En tout cas, merci mpo na nga na suki wana mokolo ya lelo. Merci beaucoup. Merci. Donc c'était Lambuta Lekaso JPN Kabombo. Mesdames et messieurs, nous sommes à la fin donc de cette émission. Grand merci également à Aimé Cédric Laguna, na Suisse. Aimé Cédric Laguna, la Suisse, de la part de notre directeur technique Maël Sadiki. Donc, salut, bah, grand coucou. JPN Kabongo, on a habité anniversaire à Nani. Ah, donc, Sol Bego fêté l'anniversaire à Bombenga, bien sûr, le 84 ans. Mais Sol Baka, il n'y a pas mbatté, il faut pas tout le monde, il y avait le Tumba, ça vrai bien. Merci donc à Karine Boukassa. Ah ouais, bien sûr, dans la motivation, merci à l'assistance du président Rigen Wassissoa. Merci également à bandeko tout à travers le monde, tous nos abonnés. Grand merci à vous parce que vous s'est multiplié davantage. Tout ce la fusée. Grand merci à vous. Mesdames et messieurs, l'analyse d'aujourd'hui est terminée. Au revoir. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyandankala, twende.